nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte téléviseur na bino mpona kolanda émission tolobela mboka Congo na yango bandeko balandi émission tolobela mboka Congo napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino mpe etika ete kimia ya nzambe tata eingela omabota mabino. Merci encore une fois d'abonner na biso ya Océan du Congo. Bon continuer ko s'abonner massivement beaucoup ça ka décider na chaîne na bino ya Libération. Merci encore une fois la bino pe bato bozozwa libaku ya kolanda l'émission du début jusqu'à la fin ko like ko partager ba suggestion ba j'aime pe ba commentaire na bino tika ete nzambe ya lola apambola bino. En tout cas bosenga na biso ezali ete bo continuer ko partager ba émission pamba te awa ezali bisika auto analysaka ensemble bisika auto salaka éveil patriotique tout ça qui éveille à conscience tous allez ko sensibiliser ko conscientiser pour être bayi molongo mobimba ba tombo ma pour être to libérer ekolo wabiso o ezali bongo chaîne na bino ya Libération na molobele yango océan de la presse congolaise matondo ekomela bino nyonso ingeta na bala mvuluzi bande ko ngai lelo to koloba penza mo ndambo to analyser ensemble bande ko balandi na banzi cordo akosala pe na makasi ete atikela bino mo ndambo ya bakor oyo tozui lokola ezali papier akotia yango po bomekana okotanga yango ezali bongo ya 2018 na banzi mutu nyonso date ya 2018 akoyeba ete ezalaki date ya maponami bandeko yanga eloko ebomi mboka ezali accord oyo bino moko bokotanga yango ezali accord oyo Félix na cash na ye basalaki na FCC ezalaki te IDPS na PPRD ezalaki accord bongo te ezalaki accord ya FCC na cash bango nde basalaki accord na bango pona koloba ete président ya FCC autorité morale o ezali bongo na kombo ya Joseph Kabila alias Hippolyte Nambe alias Joseph Kabila na Félix Antoine Tshilombo bayebaki kosala accord na bango apesa ye maponami ye abatela ye na bakor wala ndeko ngai balobaki ete bakoki kokanga Kabila ata mokolo moko te na assassinat na babi o asala la République démocratique du Congo pe na makambo iso ndeko nanga Kabila bakoki kolandela ete pe bakoki kokanga ete donc ndenge Kabila zalaka wana bomona mabete soki baza kokanga ete bomona pe mabete soki ba Congolais boko bebisa tango na bila koloba Félix kanga Kabila Félix akotika la kokanga Kabila te bandeko ya IDPS ndenge bofinga Kabila bosala ka pamba parce que azali partenaire na ye tango alobaka yango na ntina nango ezali document obino moko bokotanga ndeka na yebisaka bino ete bakambi to pe ba président ya libanda bazalaka bokomona bakombo na bango pe bokomona bato oyo ya kati oyo pe bazalaka de part et d'autre bokomona bakombo na bango donc bandeko titango biso to kokele maponami ya 2018 Kabila na Félix ba autorité morale ya cash pe FCC basalaki déjà makambo la bango yango bomoni ete na yebisaka bino soki bato bayebi mokolo oyo tozalaka wana na triomphal tango Kabila Félix akomeka na yebisaka na bandeko mosusu ete boyebaka ete moto akotraye biso ezali bongo Félix nalobaki botala akomeka bokonzi na ye mais ezali na bandeko mosusu bamonaki nga lokola liboma mais kasi lelo mokanda oyo tango mosusu ekolakisa bino ete nzambe azali kotambusa bino na nzela na ngai po ete tobima na mabe nyonso oyo bazali kosala bakongo bana bandeko nanga cordo kotiela bilo papier wana pe bino moko bokobenda kasi natalisi bino makambi oyo ezali bakambi wana bomonaka bakonzi moko boye babanda kozongela Félix tango Félix akosi bino biki rouge nakosala boye bandeko nanga bomonaki ba Égyptien bayaki président Égyptien yaki bomonaki ya Kenya yaki bomonaki bato wana bakoya tina nini bayebi accord oyo bayebi bokonza Félix ete ba vota yete bayebi bokonza Félix euti na deal po Kabila bandai koluka protection alors yango ya ndibaki na ye azwa bokonzi po asala nini a protéger biloko ya Kabila donc ndenga zali wana boye balisusu na mongoko makasi ete ezali yete kosala na kati na ye ezali boko Kabila kosala eloko nyeso ya koyeko sala ndeko langa na boye koloba ngo polo ko somo ba entreprise na biso biloko nyonso armée makambu nyonso Félix akoyeko sala eloko moko te ako changer l'armée te ako changer makambo bayokala te ako changer eloko te parce que ezali bongo pe bakambi nyonso ba président la batala kaye pe batali banyango bomoni ba nemi baganga ka makasi po bayebi bisiko bako babatali alors congolais tango kotanga mukanda wana ozui yango epesa o lisusu makasi ya kobima epesa o lisusu makasi ya koumela te bandeko langa lokuta ezali nyama ya mabe lokuta ezali satana lokuta ezali ndoki yango toza koloba ete na banzi na Osée 4 na 6e verset na ngoti na 8
nzamba loba makambo kuna botala yango azali ko rejeter moto nyonso oyo azali ko adorer malamu to azali ko kenda lolenge ya mabe bande kolanga botanga to suka kata musula muke mais to tanga ta nzamba lobi ko rejeter bato wana akotinda bango wapi botanga livre ya Osée chapitre 4 verset 6e na banzeti na 8 bokomona biloko o nzambe sengela sala Félix bolanda déclaration ya ba mama na lokuta ya boye botala bino moko ebongo tokozonga sima poulet beton to eza wapi po tozoyoka mais tomona te bona accepte to ba ote kango na limité to ebité poulet beton de ba mona na Facebook eyaka kuna na Facebook ya to yebi yango te to moni pété biso place biloko ekiti to moni yango te baloba ke to kolia to sepela mais nanu eyete poulet beton biso pe tozora poulet beton mais komona ngo boy to moni te to moni ba soso wana te na to moni yango tomoni biloko te o eza pasi ya simo kimbango bomengo adi angenda eloko ya te 060 eloko ya te soso ekiti te basi te bakita biso towa mikolo towa baveve tolingi tolia mais tomoni te conteneur epare eyaki bato bafola bacarton boye manzaka soso yango nde batia yango $10 poulet beton eza te nga nakenda limete nakosoma soso lokola komeo $10 natala kuna ya kati makola misapi ya soso manzaka soso natalaki ya manzaka soso bati $10 soso ya $10 eza na yango te eza te bakokosa biso eza te oso eza $43 aki na weza okoganga abio ya fati akosi biloko na bashamba faji eza te bawa o eza te ndeni soso mati boye ekita tomoni yango te soso oyo tomona oyo $24.5 toliaka ba biloko ezaka présent kabila biloko nende toyebi yango na egale apart ça eloko moko tozwa eza te neti nga nalelaka ka zongo nalela ya zongo nalelaka azonga po boye moye ya te poulet beton oyo zoloba na nga nayebi ke yana olokuta 4 000 parce que ba opération on dit césarienne ba kabole boye isoko ke boye o ke boye césarienne 4 000 sili bole bongo otona pété ko ate batika lokuta bolo bana to makamba bosolo poto koma tula na wende likola soto adi nzala plus nzala égale nzala muneno eza ba stress muneno eza santé normale te ta muta ko mokwa ngulwa mindele boye ese santé muto ezaka boye et un stress ndezo vimbisa tu passe eleki désolé asuka désolé bande ko yanga nakenda ko kundula bilili ngi oyo to bilili pona ko talisa bino ete mboka na biso ekenda mboka na biso eza na batu oyo esengeli babundela yango pamba te bakosaka batu boye te ba mama no sona bolandi bokuti bako na zando na uti ko kundula video o pona ko talisa bino pola nini koloba ete tango biso tonganga ka botonganga ka pamba te tango biso toko yeli boso na bino ko yebisa bino boye toko yebisa bino pamba te ndekolanga botala nanu lokuta ya boye na base boso botala ki ba makola soso la video kasi botala place yango eutela botala place bato babimisi yango botala sanduku ya makambo ya monyokoli ya bato boye bande ko ngai mboka nini bika na lokuta ya boye lokuta wana ezali pamba te bino te bato bopesa ki ya maboko akotika ka ko servir bino ta mokolo moko te donc bino ndenge bozana retour na bino ezali ya pamba yango na bakongo mani tokotambola soki nzamba apesi makambo po ete tobima na boumbu oyo tokende pona libela tozonga sima te bande ko ngai mboka ezali kopela moto o IG fakosala makambo IG fazokanga état de droit botala bino mo boyoka bongo bokoyebisa nga IG wana ezali ya solo to ya lokuta video kabu ya lompesa toyebi oyo ba warrior bango wana Natoni Mama Budi de Azali Wanzambi merci IDPS viva makambo etali IGF wana eza makambo ya ndaku makambo ya fa tokokota biloko wana inspecteur ya IGF Azamwana Fatibe Beton ministre Tony Azamwana Fatibe Beton Ekosuka kaka na fa toboyi récupération bo politique a bon attendeur salut bande ko balandi na banzi boyoki eza maloba langa te na ko kundula ka ba video o pola ko pesa bino ko loba ete bande ko langa bino moko bomoni IGF
musala nyonso ya sali babanda ko manipuler IGF ezali ya lokuta IGF eza corrompu IGF ye moko akoma lokola na lobandi ko sala ka ba base ko so ba journaliste ba bimisaka ba mona musala malamu IGF afutaka batute IGF azala nyongo ya bato ebele bino moko bolandi place IGF avanda mokonza IGF aza mutanani problème oyo koyi bozo la solution nini basi bayebisi bila za cuisine interne alors ndeko nanga na boyende kongo ekotambola na ba cuisine interne c'est quoi ngai na cuisine interne ekozala wana biso toza exposé yango tozosenga na bakongomani tosi tolobaki bakambi basi bapesi maboko tosangisa siko bamoyen nde ezangi biso na minute biso tout a même esprit biso tout otambola la libération bamoyen bandeko na biso $100 ne ekomi utile nga mutu nabeleli yo siko 200 na ekomi utile 300 ekomi utile 50 $10 te s'il vous plaît bolimbisa nga eza mbongo me yango te 50 100 50 100 200 500 1000 ekomi utile tosisa bitumba dans quelques heures dans quelques minutes tosisa bitumba oyo mokili ezwa kimia ngai na otosepela ndeko mosu atuninga biba moseya yo ozoyebisa bato ka mpo basepela bonne année ebongo bonne année nde tosepela yango te ndeko nanga ntango nalobaki bonne année oyoka la lito ya mosulu année ya congolais ezalaka bonne te année ya congolais toujours été mauvaise congolais ezala année bonne te ntango bazoloba bonne année ezalaka te mpo moto alia soso ezalaka lolenge moto apemeli pendant 12 mois lolenge moto azosisa année est ce que année wana ezalaki bonne congolais akangami pendant jour 20 ans baannée nyonso ezalaka mauvaise congolais ne vit pas congolais aza l'existence mais ne vit pas congolais aza koexister congolais ne vit pas vie eza nini eza pema te oyo tozwi mais vie oyo moto fois vivre congolais ala lotiliki te ana mai te ana kolia te aza na nzela te ana kolata te makambo nyonso yali pasi congolais akoboma motu likolo ya likayabu vous trouvez ça normal tata na mama na mwana baki kokanga bango na basoldat mpo baweli fufu na ndako vous trouvez ça normal moto akokotikela mondenge espace te congolais aza koexister alors toboyi congolais exister tolingi existence ya congolais et accompagné na vie bino bovivraka te ndeko nanga quand tu te réveilles le matin tala talo ndenge olaleli tala pongi na est ce que yo kolota demona et aussi ba place mosusu tolalaka yango nde tola poursuite ba demon ndeko nanga olali na esika bincheko olali na esika batoa d'araignée olali na esika ya solo osali na esika okokosala te oyo oza fatigué bwa mibwakami ndeko nango okozwaka rêve bato baolanda yo mais tala ndenge olalaka oyo kuti matela olingo sukola maya moto chauffage olekani ochauffe biloko ya yo ole oza na besoin mais ndeko nanga oyebi na minoko bakongolais sandwich ekota mokoni oyebi na minoko bakongolais bamela ti ya miliki mokoni déjeuner oyo tobengaka déjeuner eza mai ya lobo te déjeuner oyo tobengaka eza déjeuner complet oyebi na bafamille basala yango mokolo nini basalaka yango te parce que baza na ta wana te 10 000 francs maman aza na 4 bana akobanda na ntina ntongo bana na babunga ti koka oyo ya koka ezosalama awa bana biso bamelaka yango te bamela yango ka le 31 vous trouvez bato na bazovivre bonne année ezalaki epa na biso te bonne journée on attend to pesa na kango eza po tolobi kaka tokomisa bonjour lokola salutation ezaka souhait on se sali mbote hein tant tolobaka bonne journée bonjour est ce que ma journée na biso ezaka bonne yango moni nga na bana ko comprendre likambo la te moi ça papa na nga zaka soko pesa bonjour à répondre yo te biso to bando mona ka sa mutu babe OK journée na ezaki bonne te makambo elekelaki na ndako ya na papa na ye na papa biso to bando ko yeba te o mona pesa mbote mali sa fimba lika au taloka oh problème ni so bine mbote mama mbote soko to bando ko bolonza ina biso OK hier il fallait en avance on souhaitait me connaître bima be à répondre oni ndeko langa to yeba ke lo to sala congolais faut ça la bonne année congolais faut année ça la bien to passer jour pour jour 20 ans na ka ta souffrance tozo kende kara monyokoli Félix Kolaka Félix Koloba kokosa kosala makambo elongo banite bolandi IGF yaki batu ba sepeli et déboulona et dépêcher la biso CG la biso ya nouvelle est là yewana kenda melelo merci pour peut ozaki na mutamaye les blanchards aye une bouche témoin mais aujourd'hui IGF dirigé ozo comprendre bino mo bomoni alors bitumba la biso ezali te ke to kenda ko landa na kala ba mo ndeko ngala yeba kelo na lobaka na mayela ko sakala te
nzambe oyo aza na kati na nga sagesse na intelligence bourré donc afungolaka nga à tout moment soki oyeba okutala ngo mpenza ozwi yango boza na problème na mutu oyo nzambe azoguide sikoyo nzambe wana sagesse na ye eleki ya mokili mpo alobi le monde avec sa sagesse la point qu'on dit de la sagesse de Dieu nga sikoyo aza la sagesse de Dieu na intelligence de Dieu tala sikoyo kozala ndenge so natemi na mokili yo na mayele ne okoka nga te congolais ne vit pas ndeko na nga ntango tolobaka boye eza ntango mosusu tolingaka tolongola bino to décharge bino oyebi ke lelo bino bato apo tobokanga biso bandoki ebele likoloka ya osenga tonto lobi kwanza tindelanga ata 10 dollars na nango posa famille nanga otyeli biso répondeur te ya kobunda nzamba ye kolongolola bowumbu wana basaka bandoki te souffrance eleki sikolokaka baza na yo moko lisula bango il faut badéranger yo dérangement na nzoka yo moko kula mpe ozokufa ta mosu mpe mikolo wana ozosala te meloko oza kaka la France ndekolanga oza na batelefone eza na baperformance ntango okangi biso photo otindiki so bacouleur mosusu tantire oyo ozalaka nango te ekomi biso tolobi ndeko abonga foti mosusu eza ya batelefone na baoption nango siko tokosenga te nde me mokolo ndeko akobimela bino na réalité bobolobi tobanda kobomaka ndeko na biso pamba nzoka poto yango ezalaka boye bino bato baotindika mpe bakongolais babunda te vision eko baka ya poto so bobandi koteya bafamille bobi poto boyaka réalité nango merci encore une fois la JKM merci na mama Célestine merci na Jolie qui dit merci nga naza na entourage ba mama Sidonie bandeko na nga miso ya mibali bakofungola bato nga esi bango poto ya nango neloko te tobundela poto yango oyo terre promise aya oseya koteloka lalo bapoto te poto elakisi bato ya nzala biso nde toza na terre promise tobundela mabele oyo etondi nkita tobundela mabele na biso soko obwaki ngube eloni ndeko nanga nous sommes riches en tout et pour tout yango omoni baoboma biso boye makambo abe basali te ya boye Félix a tout manigancé siko ntango bolela l'élection IGF aocontrôle nini yango nga nalobi merci encore une fois na basango botika na mutu oyo boza nango bopesa na bino te ambongo continue kosala makambo osala mais suka na yo eza kala te sama bolia libela mpo bokima kala te biso oyo bakongolais tolembi de ya souffrance biso bakongolais tolembi toza koya mpona kodéclare ebele ya makele ya bakongomani oyo ekufi mpona kodéclare mabele na biso bozotekela bachinois mpona kodéclare makibele na biso ya baindia ndeko na ngai botala bino mo nde baindia bazoya koboma biso yango nalobi bato oyo baza bato malamu te ndeko na ngai botika bango te baenvahir boyebi baindia baa bato mabe baza basauvageur na baenvahir na mboka na biso te botala ndenge nini babomaka biso kabuya mwa video oyo amoke na banzela yango nde tokosukisa na biso काढून काढून इकडे चालते चालते एक मिनिट एक बघू बरं साधं पाणी आपलं थोडं याच्यात घ्या ना बुडून तवर 2 मिनिटं पहिले बाजूला साधं पाणी कोणला काय वाटतं पाण्यामुळे झाड टवटवीत होतं मग त्याच्यामुळे आपण काय केलं आता हे बघ पाण्यामध्ये बुडून आहे ना तुमच्या समोर आपण पाण्यात बुडून ठेवू आता आपलं औषध दूर होतं ना आता त्याची ठेवले का शूटिंग चालू करायची चालू आहे शूटिंग माझी वाली मग इकडून घ्या पत्ती इकडून तयार होती वाहू दे वाहू दे ते लगेच आता इकडे दिसू राहिलं ना आपल्याला घेऊ ना आपण कॅरेट करून घ्यावं लागेल कॅरेट करून जसं जसं पाणी खाली जाईल ना तेव्हा ते पत्तीवर उठायला एक मिनिट सगळ्यात बाजूला झाले अरे मेथीची भाजी मेथीची भाजी कोथिंबीर आहे ना कोथिंबीर फक्त कोथिंबीर दाखवतो तुम्हाला कोथिंबीर आली माहिती ना म्हणते तुम्ही पॉलिश करून आणली काय म्हणजे आता म्हणजे कोथिंबीर इतकी जबरदस्त डायरेक्ट एकदम तुम्ही आता पहिले ना याचा कलर बघा कसं भुरका कलर आहे आधी आता बघा हिरवागार होऊन जातं डायरेक्ट पाण्यातलं कसं आहे ते कसं आहे पाण्यात अजून 2 मिनिटांमध्ये फक्त हवा लागू दे त्याला थोडी
इथं हे वाढते नाही असं मोकळं तर म्हणलं ना लगेच काय नाही, होईल, झालं नक्की हे काय आता हे पाणी कसं सफेद आहे ती हिरो आहे. आणि आतापर्यंत आहे ना मार्केटच्या इतिहासामध्ये एकाही शेतकऱ्याने म्हणजे आतापर्यंत असं बघितलेलं नाही बा जेणेकरून असं वापरेल बुडू ना आता हे जे आहे ना हे तुम्ही पाहिलं आपण साध्या पाण्यात बरोबर झटकून घे झटकून बिलगलं होती असं कोणत्या दुकानदाराने दाखवलं मला सांगा. एक एक झाड पाहिजे तुम्ही याच्यात आहे ना कोणतं पण तुमचं एक एक झाड पहा पूर्ण झाड सगळं ऍक्टिव्ह करून टाका. आणि तुम्ही आता हे दोन तास असं ठेवलं ना दोन तास सुकणार हे फक्त बागेसाठी डाळिंबाची किंवा याची द्राक्षाची याची बाग आहे ना म्हणजे वरती त्याच्यावर माल असताना वापरलं तरी चालतं त्याने काही म्हणजे साईड इफेक्ट कुठे येत नाही. आता हे साबण आहे फक्त भाजीपाला करायला तसं नाहीये साबण आहे. थोडीशी ताकद आहे बा ती ताकद आहे प्रॉडक्ट मध्ये ते तुम्हाला दाखवायचं. तुम्ही जे म्हणता ना तुमचं सुकलेलं झाड आहे ना त्याच्यावरती काय करायचं मगा भरून घेऊन जा त्याच्यावर टाकून पहा ऍक्टिव्ह कसं करते ते पाठीमधलं जे आहे जास्त टाकायचं त्यात थोडंसं मिक्स करू आपण थोडं आळूचं पान आहे आळूचं पान आहे आळूचं नाही आपल्याला टमाट्याचं ऍक्टिव्ह करायचंय टमाट्याचं नाही आळूच्या पाण्याला सुद्धा जे तुम्ही इतर पाणी लटकत नाही ना याच्यात तुम्ही टाका आळूचं पाणी लगेच ताबडतोब म्हणजे स्टिकर स्प्रेडर ऍक्टिव्ह झालं फ्रेश. bino moko boteli video ya bendie bande kolanga botala sorcellerie botala nde baoboma biso siko bendie oyo bazokotela mboka na biso bazoyebele batravailleur oyo nyonso bazosala pa bendie baliaka biloko oyo yebisanga congolais akolamuka yebisanga congolais akobika mutu oyo azwi ndunda la mai ya savon atie ndunda ezobota yango modele vide evimbi ndunda ekawukaki. Ça c'est la sorcellerie pure et simple. Mais ntango ademontre yango mutu amoni yango normal biloko oyo bazolesa yango batravailleur na bango batravailleur na baza bacongolais bomonaka mutu abeli sanzi makila akufi po moso botali mai wala quelque part ezalaki na mwa rougeur moko eza na kati ya mai wana rouge wana eza eloko nini oyo ezokolisa ndunda bandeko na nga. Nous avons le droit ya kobengana tout le monde. Mboka na biso etongama spirituellement mboka na biso ekotongama na molimo ndeko na nga mboka na biso ekotongama na makambo malamu. Tout congolais akozala malamu qu'il pleuve ou qu'il neige parce que yende akoguide mboka oyo yende akotangwisa monde entier eza bacongolais ndeko na nga. Alors sikoyo diable azoyeba ke puissance wana force wana badetecte eza awa mboka oyo ekodélivre monde na buzoba lango mpo monde vivre ndenge nzambe akreaki yango ezonga na lolenge ya bonzambe ndeko na nga bamoniki eza kongo sikoyo bakoetufe o congolais bakopesa o biloko bakolinga kuta olinga nga te bakolinga to soutenir nga te bakolinga ta te otya maboko na chaîne ya libération bakolinga te ndeko na nga tozala bomoko me nga nayebisi bino kintu adi bolinga te lokola eza prophétie ya nzambe eza kosaccomplir mpe si esaccomplir na molimo tolongi yango maintenant tozokende na nzoto. Alors lokola nzoto eza na makambo nango oyo efokende nango nzambe tokokisa makambo nzoto ya molimo tosenga yebino te ntango tobandaki kosambela estce biso toyebela bilo boya ntango biso tokokanga chisens ntango tokokanga mwasi akonzaka victoire biso toyebisaki bino ntango tokokendela basine nyonso na barond point kokende kotumba kosala boye toyebisaki bino te bomona eke automatiquement bato bango mo bando boya tosali bapratique oyo toyebisi bino te mola fe soko omoni na kishasa okomona ke soko ye oza moto ya molimo okomona ke service esesalami na ndenge osakala te mais sikoyo ekomi nzoto il faut tosorganize organisation na biso eza nini le moyen katuku bianza oyo ekopermettre ngai na yo toloba bonsomi ezongeli biso ndeko nange eza eloko mosusu te ya molimo tokoki kosengo te me na mbongo oboya te na koloba yango po révolution de mbongo ekosala biloko tout oyo towana yango mposa soki ozala moye te loba nzambe eza na moye te kosunga bandeko na nga me kodestabilize bite tokoba te mama oseye yo osengaka mbongo mpo ndeko na nga na kosenga po bana bakobima sikoyo boye il faut makambo nyonso to se préparer to motive ta nango ekoki bino bolandi ti bato ya félix babini igf eza ya biso tokoyokana mbongo ezobima ti mpona okoron
ije falalit aolobe suni aoloba nini aganga aloba toyoka ye aokelokanga ka baza pe perde to benkoni te mpo na Félix asuki alors biso il faut totambola na méthode wana soko moni na kati elanga Eden batielaki biso 4 nzete ezalaki na ntina nzete moko ya kitoko mpona kotala nzete mosusu ya kitoko mpona kosimba nzete mosusu ya kitoko mpona kolia mais oyo ezalaki na katikati eza arbre de connaissance du bien et du mal moto asimba te nzete ya boyebi mabe na malamu moto asimba te kasi yo ntango nyonso olingi kaka kokende kolia mpo osalaka makambo mabe na bandeko na yo tala ndenge okobima libanda ya elanga Edeni basheribe bakotelema ntango kongo ekosikolama yo okodinda esengo kongo koyoka yango te or eza na ngonga oyo mutu tu asala biloko malamu sepela na biloko nzambe azopesa yo sepela na biloko nzambe azotinda liboso na biloko la délivrance parce que kozala moma moko nzambe akokanga mutu akoloba te ekoma sikoyo yo moko mutu oyo osalaki mabe conséquence corrige yo ebwaki yo nzambe abwaki yo mais sikoyo nzambe aza na posa ya mwana kongo tu akota azwa lisekwa avivre longwa place yo ozali longwa na koboma bandeko na yo longwa na koridikilize bandeko na yo longwa na kobima neti yo oza mutu malamu oyo koza malamu te longwa na kolinga kokritikaka bato baosala mosala ya kongo oyo okosala te longwa na kolinga kofingaka bato telema mpo na mboka na yo le genre de l'IDPS oyo tosololaki na bino lobi bocomprendre bososoli olobi mama oseya toye mpo la piège te mais toye mpo la Congo nga mpe nayebisaki bino boya na piège ou piège te nzambe nde atouche bino afuli mpeve mpo bino bocomprendre boya kapwepo akufa likolo ya soni nga nayaki vers bino te bondimaki tekela koya mais nalobaki bokoboma ngai te parce que tant oyo nga nayeli bino naye mpo napesa bino oyo ekoki mpo na bino tosololi comprendre que tozaka mabe te mais na bino moko comprendre que mosala na biso eza mpo sauver mutu na bino langage bolobaki yango wana nakotanga nde bakombola bino te bozala kimia mais bolobaki ke eza malamu mpo bosauver mutu na biso mpo mutu na biso akwei na makambo mabe nalakisaki bino lettre ya contrat na bino botikala biloko finga kabila na rien à voir eza mutu na bino nde mutu andimaki bino mpe bato bolati beton bolobi fo bochanger ekombo c'est par là ifalaki bochanger mpo beton bolatisaki ye ezalaki kombo mabe falaki bopesa ata mabele bino bolobi beton siko akosala ndenge nini abetone bino bocomprendre ke aza na soutien ya bato mosusu oyo eza ya bino te yango nazoloba na bino mpe bandeko oyo botikali molimo ya nzamba mpungutu lendo esimbasimba bino ndenge esimbaki bandeko mosusu oyo tosololaki na bango bafungwami miso bacomprendre ke tobunda mpo tosauve ndeko na biso Félix pamba te so totikela bokonzi oyo bakoboma ye ezalaki baloba na bino moko mais bakombole na otanga te ntango na oloba boye bino mo boyebi ezali mpo na nini ndeko na bino mpe bosauve parce que soki botikela kati elubela oyo abima te mpo barwandais nde baokanga ye ye aza esclave ya barwandais ntango nzambe na biso azoya kobengana système occupation aobengana bademo na nyonso te yoka aza kopona alobaki malheur à la terre et la mer le diable est descendu animé d'une grande colère sachant qu'il a peu de temps le temps est arrivé pour chasser les diables na badisciple na ye alors Félix a diable okende na bato na ye oyo aye kocouvrir bango na mboka po ete bana kongo batikala kongo bani biso osi totelemi merci na baparlementaire merci na président Eli merci na fumuzitu merci na bakambi nyonso tozalaka bango ensemble biso tout toza un mpona kolibere Congo na kati mpe libanda kaka yo mwana libebi na prière sacerdotale tokobwaka yo ndenge babwaka yudasi okozala na mokili te na mabele te place oyo moko okozala oyeba na awa nde nasukisi tokutana tobengana bandeko oyo tozalaki deya na bapréparatif tokoyebisa bino tokopesa banimero mais boye te parce que sabotage ezali en tout cas tokopesalaka nde topesalaka na banimero na bato bazali bakoreceptionne ekozala nango transparent bobangana bino te transparence eza ya makasi misolo na bino kobunga te oyo akotindelaka na mela mai ekozala yanga moko na koliala kpanga mais oyo ekozala ya mosala ekozala nike me mpona mosala parce que babase eza déjà on est déjà prêt que Dieu vous bénisse makambo minene ezosalama ingeta yango tolobi ntango ozobelela zala bien musangusangu tula mpeve nalingaka kinga azala yembelanga nzembo tula mpeve Congo ezozwa bonsomi nango merci na assistance ya Isia moto mo prêtre nouveau riche aosala makambo ezomonana ya mama Pati
ah liso la moto te likune na moto te bomona mariage na ye awa na océan du Congo ekozala bongo en direct nouveau riche abimisi makambo mwana moke na motete na ye pati akuta la chance na ye ah mama yo pe batela mobali azali ah libanga nkoli soko simbi bien te tala ndenga nyamuki lelo pati azui okolela ona nani aulu wala likoyela yo koyeba te. Merci la Kabouya, l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne. Merci à notre corps de la terre d'Acosta Mondel et El Campo Dieu ne m'a jamais. Merci à Pape Jay, directeur à recherche stratégique et pourquoi pas Sango Mokondi Parabe Misobanga. Merci à Mamour Lompinga, à Florence et à Matondomido. Pour remettre Angola no bondi à botard de bonne et na émission comme la bino Bobo Mesalotoza ensemble moninga moto. Merci encore une fois na JKM, na Mama Célestine, na Mama Vava, na Mama Sidonie, na Chantal Tambila, vraiment partout vous êtes ingete la balle en Foulouzi, on est d'accord makambo la biso ekei, nzambe la biso azako sala, Simo Kimbango atelemi na kombo pour la kosala musana ye, tala ndenge propriété bandiko ya ale bolojwa, tokokuta na yo po ete bato basengo ebele, ndeko tito sa semaine tokozana ye, taka musala ezebele, tolobi Congo au Congolais. Congo au Congolais. Royaume Congo, bien sûr, mais Congo au Congolais, c'est la libération de la République démocratique du Congo. Yo, oyo so beta ntembe. Ndeko langa, ndenge kuto ko kende, ya kombo kuto ezabia. Mais siko ya mo pepe, ya ouragan, ndeza koya. Dino lo so mon ami de tous les temps. Merci la Dalida Bayoko. Et son côté la kankola bomeka yoko le foko tako kela mbelongo. Bakula kae lo sako kinyo. Merci encore une fois la kila mais plus c'est 49 et beaucoup le connaît en P4. Bino tout partout bozali. Bye.